makamoko yaka Jean-Tian Ngalu baso 4 jours bato babima to tondaka ba fille tokoluka ba loso tokoluka ba biloko lo mbongo msu bato bakana te bato bazali ba tension ba kede fa de famille tinga na de femme mbongo pour la tika mo 600 000 bébé ba blongo msu na soma sana raté tara malde so soke binde yo zaka so 2500 pas comme ça 5000 tamboa na sima biloko mima timina regeta. Papa Jean-Tian Ngobila lokala biso solution si y a un moyen ya ko créer kisi moko ko kosilisa pardon po nanga na kosenga kaka na idée boze bakasi neza mabete tondimi yango poto sabana mboka tuyeleke tozo se protéger pour na maladie mais so c'est ba activité eso normal mais bize so nga so to balokota te église na kashine to skota yango so to ya na bar eke to mela to sena nini mais na kashine to ya so pe to ya na nini ona nini na kashine to ya Pokoma kafeti toko vanda boy. Tandis que biso na Congo nous vivons de taux de jour. So remarqué na 100% ya congolais. 95% ezalaka ba débrouillard. 5% wana eza bato batavaka na bureau. Siko boye bisa biso. Na bato nyo soto yo ba débrouillard wana. Pour l'instant ba jobi vrengeni. Yonga bino vana ngati na ata atoga no yakaka. On a mon agano tulipi no sexaga ndizaraga katakidoga voilà en tout cas bande onangai to ana maladi to se protéger gane na utego lo babana e kamu singa beling singa nchito antwali kambo eselinga muno ko vertige miso mulunge mukosa na foi na sepelanga na maladi ya bato mbongo pesa la na français mutombongo bela maladi ya français oyoka hernie discale cirrhose de foie crise cardiaque yaka pa na biso babola mobola bela yaka malade lingala et puis yaka na intimidation oyoka lingundu mbasu njoko malade ndeke yoka kombi bandeko na ngande na lobi kaka na chaîne biso ya BBW Mass TV donc le tokiti na kata bonda to meka mpe koloba makambo ya gouvernement ndenge gouverneur na biso Jean-Tian Ngobila lobi que bakisi sous 4 semaines ya confinement et puis ya pouvoir ba cash ne comme obligatoire donc tout le monde mutunyon soto équipé té donc à la ti cash ne la mba ta cash ne hôpital donc eza obligatoire parce que nombre za comme mata propos ya coronavirus na kata ville à Kinshasa nombre za comme mata nombre comme élevé to komi ba 400 et quelques donc yango gouvernement moni a beti c'était ba sur 4 semaines et puis cash ne commis obligatoire donc tout le monde il faut la ta cash ne ya to kiti masolo to kiti sur le terrain to meka mpe ko lobela to tout na vie ya mutu na mutu à propos gouvernement ndenge ba pesimbela donc bazomona ndenge nini est-ce que ba respecter on to ba respecter te on to ngito tuna na bato moko na moko donc tokoyoka bino moko bozana boyoka nazo bino bo s'abonner massivement na chaîne biso BBW Mass TV donc makamba bien za awa mon boss Jack Masaya ici kaza kuna molonga ni na maman Anja Mundala na ba Christelle maman na Nicole Mundala Amoza Amundala donc ba mbote belé siko za kuna donc liste zebelé donc à suivre. Maman nanga Gabi makiese maman nanga Gabi makiese sikoza kuna da bambote na kata Paris Julie Mbia maman na biso Julie Mbia maman na Carole vrai chérie ya mboko donc na kata Paris bambote donc to komi to kiti sur le terrain tozo zoa na interview na mutu. Bonjour monsieur. Bonjour. Bon question na ngeza bo à propos ba cash ndenge gouverneur na biso Jean-Tian Ngobila lancé appel que non cash ne mutu nyonso to esengela la ta cash ne et puis 4 semaines babaki si susu yo monya ndenge. Bon ngana ngina de baboye. Avant le banano nga je m'appelle à la seconde artiste comédien moko mwana ya dora wa sexa ba congolais awa na mboka na biso. To yebike malade sana mboka ba pesi biso ba restriction ba lobi sokola maboko se protéger la taboye. Toujours ça lango. Mais awa to yeko mona ba exiger que mutu nyonso ala takashine. To boyete to lata. Lokola ngana o sexa bino comme exemple bo moina na kashine. To lati ba kashine. Siko ile wele ngai kashine. Depuis tout ça na maladie. To tikala ko lata ngote mais to bande ko se protéger msusu na moko sola maboko désinfecter ça mais siko est comme obligatoire. Moto nyonso va na kashine. So yawana kotuna. Ndene na kashine yo.
colonel ezwanga te colonel limwe se disparaître seke corona eyebatama na nsima kashi ne te toloba bongo corona eyebatama na nsima kashi ne toyebeka toza na maladi eza na mboka tokose protéger. Nous allons se protéger mais faut oyeba mpe eloko moko après 2 semaines oyo tozoyeba te bana mpe fo bazonga classe l'église eza fermé babal eza fermé tandis que eza na bato mosusu oyo bavivraka na nsima biloko wana. Alors malade eza na mboka papa wana koki kosenga voilà bapaster mpe bakolela mabonzi eza te sikoyo bango bavivra kaka na mosala ya nzambe oyo nzambe ayebisa bango botika makambo na bino nyonso boya kolanda nga comment vivre lokola biso toliaka mpe na babare toliaka mpe partout ya aucune activité oyo ekosalama sikoyo boyebisa biso ata bino moko bana biso bakolia bino bo basi 2 semaines awa mpe classe eyekangama kaka boye bana mpe bakotanga te sikoyo boyebisa biso nde mpe bana bakotanga te bongo tokosome mpe senga nde mpe eza blanche toloba bongo nde eza blanche. En tout cas papa gouverneur oyo eza mboka na biso nous avons la souci de notre pays bolokela biso mwa solution si un moyen ya kisi mosusu ya kolokela bato toloka tosala yango ou soit baactivité ezonga normal moto nyonso to avanda asalaka na kashi ne babare ezonga normal moto nyonso olata kashi ne komisa biso mpe to kosala mosala na biso nde tomesana mais en protéger na kashi ne comme exemple ngame oyo naza na kashi ne soki bato bavandi na bango baza na bakashi ne baamela na bango ngai na ye na asekisa na ngai na azwa mbongo na nga sikoyo nde bokangi bango nyonso to bavandi na bango sikoyo biso tolia bana biso bakolia nini yonga mpe novai nanga te ata atoka nauya kaka onamona kaka nokotoli mpe nosekisa kaka nde ezala kaka ta kidoka voilà. En tout cas bandeko na ngai toana maladi tose protéger kaka nde nauta koloba wana ekamusenga mpe elengisenga nzitu. En tout cas likambo oyo esalinga monoko vertige miso molunge mokosa na foi nasepelaka na maladi ya bato ya mbongo mpo ezalaka na français moto ya mbongo abelaka maladi ya français oyoka hernie de discale cirrhose de foie crise cardiaque yaka mpa na biso babola mobola abelaka kaka maladi ya lingala epe yaka na intimidation oyoka lingundu mbasu njoko maladi ya ndeke yoka kombo soko ningo zwanga numero nanga eza moko 084 064 68 7 pardon, j'ai oublié. 084 064 37 68. Sur le numéro, tu vas me voir. 084 064 37 68. En tout cas, Bobeng a biso parce que oh les Congolais, les voix Congo, tu as vu que tu as une maladie, mais tu as un gouverneur, papa Santini Ngobila, lequel a biso solution. S'il y a un moyen de créer qui se moque kosilisa pardon mpo na ngai nakosenga kaka na ide bozwi bakasi ne eza mabe te tondimi yango mpo toza bana mboka toyebiki tozose protege mpo na maladi mais soki se biso baactivité ezonga normal baeglise ezonga soki tobanda kokota te eglise na kasi ne tosikota yango soki tokoya na bar eke toomela tokosala nini mais na kasi ne tokoya soki mpe o tokoya na nini ona nini na kasi ne tokoya mpo komaka feti tokokovanda boye tandis que biso na Congo nous vivons de taux de jour soki remarqué na 100% ya Congolais 95% ezalaka badébrouillard 5% wana eza bato batravaka na bureau siko boyebisa biso na bato nyonso to oyo badébrouillaka wana pour l'instant bazovivre ndenge nini. Merci beaucoup. Donc, toi qui est artiste et biso comédien, c'est plaindre pour pas cash né. Papa na biso Gentini Ngobila. Ici kozo qui donc zong ça m'a c'était zong na bon ba oliate. Donc on a profité na pesa ba mbote pas maman Carole ici kozakuna maman Carole na pesi ba mbote pas maman José maman José ici kozakuna donc na pesi ba mbote et pas maman na yo ebika ke ici kozakuna do ba mbote belé na bino tozo continuer kaka tozo continuer tozo koba to tuna su mutu moko sima moko. Bonjour papa. Bonjour. Mais yo kashine o nini yo lati voma bandeko na ngai ba bina Congo to ko mona nyonso bandeko. Président oluki makambu vena biso Gentini Ngobila oluki makambu zo mona niveau ba kashine tala kashine mutalati donc moyen zate ya 2500 osombe zate 500 francs pe atisi azana ngote sikwa sani c'est mi abombi ata na mwa nini ya cigarette ya tozo mona papa yo kashine no ngo monika ya kolata bon nalati oya makoki na ngaya o ngai ndi yango nalati na 500 sala te 500 pe sala wana maputa na pe suna na confiance na ngote ya ona sali ya papier bose bebi na sali su mususu donc makoki ezate pona travailler te
donc 2 mois toke yango ponga na abona tumba na ngana lia na msala ya ngulu na yamba ba population siko ba ya te mwana lia ezati mais merci pour na parole bo pesinga parce que pour na mbo akashi ne o gouvernement pose soin RDC pays muna en Afrique tu peux ton parmi pays riche to za kite bo pour na ni okabula kashi ne te donc écoutez donc ils ont attends moi moitié ya mbongo mukera et ça manango kabo kashi ne na ba commune et ça bien pour nous ça na on ta neta autant netingai na se trouver na papier pour nini na tosima lobano mokonzima na sala ngona neze na makoki ezate ne na bule boye kina tabo pona bomba ka zolo po bi bomba zolo ba équipe na qualité te ke ça so nini mais dika yo saka chine ka oyo kutana ndio kutinga na ka onde na te papier donc c'est ma koki na nga à propos de babakisi sous 2 semaines à confinement et sous donc ba bi rester chez vous donc mutu na muta vendre pas na bango 2 semaines mais on a monyo na kata terrain otumba ngo les autres tumba au monde nga siko na changer boulot na choc na parking po so na pa na palin et le roi les ati autres zanon ya muki sila déjà zana moi 10 minutes bombaki déjà vidé taka kongola la na to du jour donc so na pa na kanga maboko et senga na tegelo kwa palin et senga zo liputa mer donc na pesa sa bongo te na bino ningi mo abete so ninte na tamata na ma place mo buna temi ndio moni kina shoke ani na za mundo puna mamuke to pa na palin wana bina izama passe pour kongola ba to sango donc et peut ça rater pour plupart na ba congolais ba pauvre ni tous belé par rapport au ba no moyen 40 déjà congolais ali na choc eza bongo bande ko langa boyoki donc bazo se plaindre kaka des semaines vient na biso gentini ngobila à propos ba cash ni donc ko mona nyonso to ko mona nyonso donc na pesi ba mbote pas vient na Micho Masaya pasteur na biso do la mambo sikaza vient na royal roba ya lele siko za kuna kata Londres do ba mbote belé mokonza Versas donc na pesi ba mbote belé sous c'est pas mamaka na mobile na de Clotimba vient na José Bonsoy vient na Christian Ingele donc ba mbote belé sika boza kuna donc to zo ko bara ko koba to za sous na monsieur Moussousa bonjour bonjour maman bon mbela ekité pas vient na biso Gentini Ngobi la gouverneur de la ville avec un homme union so to po moninga pe kashine na nga yango donc oza obligatoire so za ngo te amende 5000 amende 5000 à propos ba cash ne wana donc e banda nango talaka coronavirus e kala mais lelo komi o cash ne siko pona yo loba pour ngai na artiste eza na j'aurais pas ma vie à nouvelle vague ma vie na artiste mais ndenge botorita mboka balobi to ata cash ne faut te respecter bango trop beau atelo autorité mboka lobi faut to zara na respect à kotosa kolata ba cash ne mais makambo ndeza bebele bebi ndeti bapesa biso kwa makambo boyaka gentil nga luba so 4 jours bat babima to monte tondara ba ville to koluka ba loso to koluka ba biloko lo mbongo msu bat bakanete bat bazali ba tension ba kede fa de famille tinga na de femme bon pour la tika mo 600 000 bébé ba blom msu na soma na kana raté tara malde so soke bundelo ezaka so 2500 ba comme ça 5000 na sambwa na soma bloka 90000 na regeta na soma bloka 90000 makambo to funga ndeti ngai na peintre par no mambo théâtre na za peintre na za Carolina cha karo na zo ba na fana ndaku no bimera nde moko na ebité ba funga biso ba bakse so 2 semaines tama maboto suka na moto roliana e comme mtoko so mandunda na ba kangi ba boto ndunda ba funga makambo fungwa tala mama kasi za nango bien ndeto toka ki ba bichel garçon ba bomaki na changu so pour maboka chini esali biso pasi tango autorité mboka lobi ata eloko rotsa te lo mo boy po babi mon temps muta lobi ba rotsa pe mo lo mo sa arrête mo bien po police msala ba mvutima na ro ya pe boy yo monika ba mvutima amsa na ngote ro te yekuta check ni cash nete mais provoquer bomi mutu za bien te toto sa mibeko gouverneur de la ville ba mbote koto zali ma dezali na kosotenga ba binga na komo ko revirus ali ko revirus zo boma babi emettre tout ce que la mbobo to laver mais et ça biso ka pasi mambo fungwama na bo sente ba tebe ba sa tete ba msu lo rota ka komote e ba film so za ba bima na bango to ce que ma rameza bloqué et ça ndeni et ça biso bien te mambo fungwama to za calme mais malade des auto protéger car mutu to ataka chine mais ma ramé fungwama to kenda ba kopo za na kashine pour boto vivre te to ko moliana ba nya ba mo sila c'est quand ça m'a bomini ou le bakati abina bon de gorovirus et ali nzambe par d'abord ma moto bo funga makambo gouverneur de la ville tout l'autre bakasi mais mambe fungwama
Merci beaucoup toyoki artiste lisusu hein artiste peintre oti koloba pourquoi bakash ne awa donc tout le monde toza obligé tolata po nombre eza ya koleka nombre eza omata donc tokomi da ba 400 donc faut tosaka gouvernement donc biso nyonso toomona nga mpe awa kash ne na nga yango oyo ndenge ve na biso gouverneur de la ville alobaki Gentini Ngobila pourquoi bakash ne donc mutu tout ozala nani ozala na ezokipe classe T o ngai poussier o ngai soki reste vert o ngai chauffeur o ngai natekaka soki pe nini o ngai natekaka na gambe o ngai commerçante donc ezokipe te mutu tout donc oza obligé olata cash ne yango tokitaki sur le terrain totuni un peu à propos ya population ya mutu moko na moko boyoki mbela ya mutu na mutu ndenge alobela pourquoi bakash ne na ndenge que non babakisi 2 semaines ya confinement nde makambo donc 2 semaines lisusu baeglise eza ya kokanga baekole ekangami bauniversité ekangami babakisi su 2 semaines yango nazoprofite napesa bambote pa vie nanga Gabi Makiese vie nanga oyo ya Paris donc napesi bambote ebele pa mama na biso Julie mama Julie Mbia mama la Carole napesi bambote ebele na kati ya Paris sikoza kuna vie nanga José Bisito esikoza donc bambote ebele na Belgique vie na ngai Belena Pedro donc angolais moko boyo yo ebikaza na bambongo na ye na kati ya London City donc bambote ebele na pesi mama na nga Aline mama Aline Mwika vrai chérie ya mboko yo donc mama Aline Mwika mama Nataline na kati ya Londres yo yebi kaka donc oza na motema lo bambote ebele sika boza kuna donc tolobela pourquoi bakash ne donc tozolia te babi tolata bakash ne pourquoi pas eloko ngo bandaki depuis kala mais comme kaka siko que non obligatoire mutu nyonso tout oyo zala nane ezokipe te ke mutu tout faut lata cash ne donc tout le monde bakash ne sorte na sorte batu mususu bache ya ye papier ache na ye kaka ache élastique essentiel lati cash ne ponini makoki ezate mususu pas du papier mouchoir ache élastique alati cash ne po anini makoki ezate ya kosomba ya pharmacie peza ya komata onga la lati oyo ekomi 2500 tokosuka wapi na ba confinement au 2 semaines isusu donc nombre lié coronavirus c'est ya komata na kati ya ville ya Kinshasa donc blague te na biso ici c'est Paris à to kiti pa bana Paris donc tout ni ba interview à moi to na kati ya Paris a bomonga pe na ti pour Paris donc ma B0 bino mo boza kati ya koyeba bandal c'est Paris donc bino mo boyebi ka bana ndale boki ba interview ya mutu na mutu donc tozokoba kaka émission tozokoba kaka tozo tout na moko na moko bonsoir ndeko na bonsoir de moi aussi na monyo lati cash ne ya liputa babi que cash ne comme obligatoire donc so za nango tamanda 5000 donc yo moni ndenge to ça nini mama eza mibeke uti déjà na mkonza mboka mais to senga na nzambe batela biso po biso moko vraiment na maladie yo na mdeto omona bandeko kokufa eza ma passe na mtema da ba cash ne ekipete na maputa batu misusu kuma kasa ya avocat akati likasa avocat atoboli mipanza tie la sika lati po chou esate ba onde ko mwasa la to ya 2500 ya pasi ndeza lisusu ba oyo to salela o soki to bwaki ezala batu misusu bazozonga bazonika ba passe batandi lisusu bo tekeli batu siko boza na posa to bika to boza na posa to kufa ba to yeba te nyonso tout to tiwa ngana boka nzambe ye moko ayebika nenga lokumbela biso ata ba biso 2 semaines nzambe kaka ne mto bomba biso o à part ye ma vraiment do maladie vraiment na mboka ezali ba o ba onzima te ba nombre eza ko matende kwa mwasi ya dega to mono ko kwa ba je mais to moni vraiment que ezomata do nyonso tout to tiwa ngana boka nzambe batela biso makambo nyonso te dega ka ye moko ye me minga olobeza te babi sankolo donc ma plein sankolo ma plein donc mobali ya Joceline Mutala Trésor Bisalu le qui a artiste na biso ya Bisalu yo yebi kaka donc bambote sikoza kuna na pesi bambote pa kamara yo yebi mobali ya camarade na ngai esikoza na mbonga Paris kuna kilewa yo yebi kilewa kaka donc na pesi bambote bele sikoza kuna pesi bambote pa kiki ya Masaya na kati ya Paris na Panama donc on a Nicolas Mundala mama Nicolas Mundala esikoza moza Mundala bambote sikeza tozoko bakaka tozo susu interview pa ndeko na biso mobali bonsoir ndeko
Bonsoir, bonsoir. Donc tozolobela propos bakash ne awa na ndenge babakisi sous 2 semaines école te église te université te donc tokosuka ndenge nini Makambo vraiment to comprendre te toyeba te mboka yango ekomi na ya corona to ndeni les activités ne marchent pas bazobakisa biso so ba 2 semaines tosuka ndeni gouvernement tela biso na makambo vraiment na France kutu toyikala mingi tezosila nango déjà je crois. Alors ici au Congo, ça tarde toujours, hein, jusqu'à quand ça va finir cette affaire. À toi, Bandal, population Bandal, les autres là. Balimika to matana ba cash ne, on ne sait pas, et comme que nos soza na ngote ba kangi yo poani. Amanda 5000. Amanda 5000. 5000 les belé na kini non to lera tam sous 4500 na journée. Sur 5000 sous ba kangi atayo mo madame la journaliste. Tu vas peur vraiment que Zara, que non, il est au mot, Biso Morato, Migno, la depuis paysan stabilité, Marambo et les sous dans le brisque, et puis comme sur le roi copine à Basoda. Donc Basoda, il va profiter, Penaba à Paris, Bana Banda, na PC la minute, que Basoda va profiter na Chida, puis comme Vimbi, ça va compte bancaire, na wana MP ça. Et ça m'a tout, tu sais que à l'aise, tu mets ça below, tu sais. Tokola na lisasa ba corona yeli biso brusque et puis c'est pas dans notre pays tozoyoka ngoni na ba pays étranger na ba moyo ezalaka na lisasa oso à combien de degrés corona oyo vendre na nzota nayi et tana moi je suis black corona ko kana vendre la zone place no nombre wana to ebite sona nazo comptera ngo par quel moyen azo comptera ngo na ba commune nini oyebani déjà que ndeko na bango kufi na corona bon je sais pas. Mais biso na bandal tozaka étouffé na ba sentiment na biso mais pour na koyeba vraiment que na parler telle famille qui ngani ba kufeli ndeko na faveur à propos ya corona jusque là il y a personne hein, madame. Donc biso na kisasa to sengi na gouvernement talaraka ndembo kango ekomi hein Kongola liara na taux du jour. C'est quoi Zobimate, vivre nani? Obimate, comment tu vas te faire nourrir? Et puis soda zo ya suko kangayo na shida surtout les kambouana nande tobo ina biso yango. Okangela biso poani. Ya musalo monika okangaka ba kashne, so mutalati te. C'est pas normal. Okalobi atoche na wata makasa ezokipe te nyonso soda okokanga te so chata mo likase na nina. Ekangika zolo na mu. Bon, na respect à pays, c'est quand même mambo que bimi tous un peu sérieux intellectuel. Toi adhérer à l'idéologie en main, c'est pas vraiment fabuleux, tu vois. Donc par respect, tout là t'as quand même, tant que Congolais, tout ça mi beko, là t'as par rapport. Mais la réalité penata normal coaching, tu sais la suite. Merci. Bakara tozoko batoyoki bana Paris nde bazopesela hein bandal c'est Paris donc balobi que non comme nango kopa ba policier bakomi ka so ba moni bakangi amandi hein comme cop na ba MP ça peso vimba hein vient na biso gouverneur Gentini vimbi na compte ba soda olega ba civil na minute blague te na zo bisa yo blague te so total wana bango ya ni ba olega ta bango ya kuna bazoleka baluka bashida botika soto vanda ta banda neko moko maloko selemba to mesana boete ici c'est Paris na kitia mais la santé de bar exacté donc na moni malili la santé Paris te Paris faut sentir un rapport de wada na kati ya Paris ezara pour moi ba j'ai des lumières à tout fin de pelité mais par rapport mais total la non de maramango zo kenebi le président Fachi va pas baisser la main il va pas se laisser faire alors peut ça toujours courage na peuple nae que non tous à la l'aise marambo aussi là on a besoin ba boulot na biso zongati un jeune tonton le wanga la mo vana na ndaku lo la pakamoro boye a commis dans la homme de veillard c'est pas bon je vais nourrir ma famille comment ben on en a assez vraiment tu sais on en a assez avec ce futur qu'on aura virus tu vois un peu ça donc bana bandal ça c'est aussi et singa hier toujours check dans le PC la minute que tous à la calme ton arrête à Paris 16 petit nanga bazali petit nanga ba senti pena que oui Paris 16 a toujours correct na pesi mbote na bébé nanga bébé mignon bébé chic
beauté le roi des générations Jésus-Christ, petit nanga bébé Samuel. Petit nanga de Christ Siga Ali, Tokos, Shaina Mwasina Tokos, petit nanga Dando Gandombe. Yeyo, bambote na pique Paris 16 toujours ma belle, au moins couleur au tina poto barana posa baya koto. Ba tu na me aussi ndeni couloir na bi couloir ta bon correct. Na bi modete faut jouer couloir. Donc vraiment zo couloir ko magé molili mais yo bigara. Donc banda c'est Paris ah et puis toi na Paris 16. Paris 16 au rapena yango donc Talara Street. Donc mbote belé na bande ko na biso bazo landa biso tous les mbaraté. Tout peut c'est la raka. À chaque fois que les journalistes a posé ma question, donc il faut avoir l'intelligence de répondre par rapport à la question, quoi. Donc, bonne soirée à tous. Je salue tout le monde, tous les Congolais. Soyez apaisés. Vous savez, c'est cas. Dans peu de temps, ça va finir. Nous allons continuer notre vie. Nous allons continuer à se satisfaire à jamais. Donc, mbote lisusu na bamasa na nga fameko président Patrick Masobe petit na nga natel yora vie na ndinga zo pese la ndinga bamasa na nga ya Soweto toujours mbongo na mbongo Patrick Masobe yayo yango ya musika yora aussi respect mon président Paris 16 Tokos à suivre bandeko babi à Paris 16 donc Tokos Paris 16 Tokos donc tokomi ko chiter na biso émission biso ko mokoma na suka donc le to kitaki na bandal c'est Paris pour na pe ko tuna na population moko na moko à propos ba cash ne yo kimbela ba artiste ba peseli hein mutu na mutu a peseli na ndenge na pour ba cash ne donc comme nango cash ne za obligatoire to respecter mbela ya vie na biso Gentini Ngobila ba bi vie na biso so la bien bien so Gentini Ngobila donc ko respecter mbela wana to na choite donc biso nyonso to ka simara ba cash ne donc ba baxi sous 2 semaines il y a confinement donc malgré to lembi ndaku to za na choix au sala tête to lembi na biso ndaku mais tala kaka donc nombre zo bakisama bandeko na nga donc na pesi ba mbote belé na bana Londres bana Londres maman Anja Mundala motema ya vie na biso Jack Masai esika za kuna donc ba mbote belé donc il pas ba vie na biso vie na nga do la mambo pasteur babi yo nde bo sérieux leki yo trop donc vie na nga trop logique do la mambo donc ba mbote siko za kuna na pesi ba mbote belé pa vie na nga Didier Masaya bino nyonso tu bana poto bana Londres boyebi ka vie na nga Tom le Prince ba mbote belé siko za kuna Nelly Tumba mwasi wa simbi pe Chine Nelly Tumba na Julia Tamakweno na Divine Garcia sika boza Liza Dikoma na kati ya Turquie ba mbote belé Sony Kukarita mwana Brazzaville ba mbote belé donc siko za kuna donc ba mbote belé sous c'est pas maman na nga Aline non beta c'était maman Aline Mwika mwasi bonzenga donc ba mboto abotela biso Taline maman na Taline donc siko za kuna ba mbote belé maman na ngai siko za kuna yebi maman Jilimbi ya maman na Carole vrai chérie na kati ya Paris au sakanate donc ba mbote belé siko za kuna donc na pesi ba mbote belé émission biso comme na suka pona lelo na ko bosana te mon dete sike za kuna Vladimir Masaya o bozomona bilia kitoko boye dete na nga Vladimir Masaya na mama Soraya bambote belé sika boza kuna donc na pesi bambote belé pa mon chéri John Ngoy yoza na mutema donc John Ngoy siko za bambote belé émission biso comme na suka tolobeli cash ni donc na suka pona koma na suka pe bomona ke nga moko journaliste donc to komi karabo donc chezate to komi karabo donc to tambola kana ba cash ne kaka donc mission c'est comme na suka na pesi bino bambote belé donc ciao.